vous édifie. Ezali ta ya kolala te, ezali ta ya konimba te, mais ezali ta ya koluka elongi na nzambe na bomoi. Elongi na nzambe na bomoi tokoluka yango na losambo, tokoluka yango na distraction te. Yango na bana koloba mingi te, moto ya ko comprendre tant ezali moto ya ko bika loboko na nzambe na bomoi. Bien-aimé dans le Seigneur, avant tout bana matin na biso, na ina pesa yo message Zomatoi na yo pe yokangai. Pendant la nuit, tobane ko sambela likole fungwa meliso. Na moni sanza ya moi makasi e beti na mokili. De temps na moni boule moko ya monene, loboko moko esimbi yango. Mais na kati ya boule wana na moni sanza monene beti makasi likolo nango. Na weki mongongo moko ebimi. Ebandi ko bisanga ete kala mingi te na lingina ya. Kala mingi te na lingina ya. Misala ya Sodome et Gomorre esi ekoki. Oye salamaki na Sodome et Gomorre yango ezali lelo na se na moi oyo. Na yoki yango premièrement, deuxièmement na moni loboko wana elongwe. Kolongola boko ne longwe ba meminga lokola na boulevard na biso ya mboka. Na katikati ya boulevard na biso ya mboka na moni sanza ya makasi. Me bimisi mie ona koki kotala te. Na moni mutu moko akiti na katikati nango, me azalaki lokola mwasi. Me na moni kitambala ya pembe, me azotambola makolo na ye ezonyata mabele te. Asimi Biblia na maboko na ye. Mais azo ganga esalaki nga vraiment ba char de poule na maboko azu na nzoto na ngai azolo bete ngonge komi pembeni nyonso esalamaki na Sodome et Gomorre e salami na mokili ya lelo kanda emati likolo ya trône ya mwana na mpate kanda emati likolo ya trône ya mwana na mpate kanda emati likolo ya trône ya mwana na mpate na moni disparaître mbala moko eloko bane koloba vo wane bane koloba na moi wane disparaître na surtout ki na pongi na moni ba vexé bandi ko se manifester mbala moko liboso na ngai ina la kisabato yo bazo se distraire na ba vidéo na ba mitakala na ba distraction ya ba makiona ba miracle lokuta ezoleka na kati ya ba église ba koti fallait ba comprendre tant parce que ekomama nyonso zomona lelo ekomama na tango na suka. Pour comprendre que ekomama na tango ya suka, bokomona ba faux prophètes bakobima, bokomona batu ya mabe bakobima, bokomona ba miracle ya lokuta. Pour comprendre que tokomi na temps de la fin. Chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu, là où vous êtes, c'est votre humble serviteur, le prophète Pachi Omolo. Que Dieu vous bénisse, là où vous êtes, partout dans le monde, Esika et Joamio, Tikete Nzambe na Bible, Nzambe na Bomoy, Apambola yo. Esika et Joamio, Tikete mon centre na Israël, Apambola yo. Zamba pambola yo, papa, maman, zamba pambola yo, moi na zambe nyons. Tandis que comme déjà 0 heure awa, esika nazali, nazo pesa yo message. Esika na lingete na kanishi yo pote na pesa yo oyo nzamba tininga liboso na yo. Avato banda tokoki kobonde la nzambe na bomoyo. Mo centre na Israël, mo centre na bomoyo, mo centre na milimo ya bantoma pe ya basakoli. Nzambo ayebi ngonga otozali. Na pamboli yo pona ta o pesinga liboso ya bana na yo. Ta o pesinga liboso ya peuple na yo, na leka liboso na bango pe na loba o ezali ya yo. Kolotika te o azola na ngai a bénéficier moment otozali. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Abika miracle, abika sagesse, abika intelligence liboso na bango. Na pameli le diable moto ya malo. Moto ya mabe moto azali ba message ya kolembisa bana Nzambe mosika ya peuple par le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Netolobi amen.
Amen maman, amen papa. Que Dieu vous bénisse. Yo sike zo miyo. Na inebisa yo te nalobelaka yo mingi likambo ya ngonga. Papa koloba yango depuis début année, le temps année bandi. Na décembre, pardon, on va aussi ça année. Si na début année na bandi kolobelo était sika to uchi to yebi, mais sika to zo kene to yebi te. Ngonga etikali mukuse. Pourquoi na solo ngonga etikali mukuse? Ngonga oyo tozali ezali susu ngonga ya distraction te na bane koloba yango parce que ta oyo toza nango ezali susu ta ya kolala pongi te ya kolala ezali ta ya kolala te ezali ta ya konimba te ezali ta ya koluka elongi na nzambe na bomoi elongi na nzambe na bomoi tokoluka yango na losambo tokoluka yango na distraction te yango na bane koloba mingi te moto ya comprendre tant des ali moto ya kobika loboko na nzambe na bomoi bien aimé dans le Seigneur avant tout matin na biso na inapesa yo message zo matoi na yo pe yo kangai pendant la nuit to bana ko sambela likole fungwa meli biso na moni sanza ya moi makasi ebeti na mokili de temps na moni boule moko ya monene loboko moko esimbi yango me na kati ya bulu wana na moni sanza monene beti makasi likolo nango na yoki mongongo moko ebimi ebandi koyebisa ngai te kala mingi te nalingi na ya kala mingi te nalingi na ya misala ya Sodome et Gomorre esi ekoki oyo esalamaki na Sodome et Gomorre yango ezali lelo na se na moi oyo nayoki yango premièrement deuxièmement na moni loboko wana elongwe kolongola loboko wana elongwe bameminga lokola na boulevard na biso ya mboka na katikati ya boulevard na biso ya mboka na moni sanza ya makasi me bimisi mie oyo nakoki kotala te na moni motu moko akiti na katikati nango me azalaki lokola mwasi me na moni kitambala ya pembe me azotambola makolo na ye ezoniata mabele te asimbi biblia na maboko na ye me azoganga esalaki nga vraiment bachar de poule na maboko na nzoto na ngai azoloba ete ngonga ekomi pembeni nyonso esalamaki na Sodome et Gomorre esalami na mokili ya lelo kanda emati likolo ya trône ya mwana na mpate kanda emati likolo ya trône ya mwana na mpate kanda emati likolo ya trône ya mwana na mpate na moni ya disparaître mbala moko eloko ebande koloba vuo wana ebande koloba na moi wana disparaître na surtout ki na pongi na moni ba vexé bandi ko se manifester mbala moko liboso na ngai zamba meminga na 1 Chronique chapitre 12 verset 32 to bandi ko tanga yango 1 Chronique chapitre 12 verset 32 to bandi ko tango des fils d'Isaacar natangi yango na kombo na Yesu yo moto dali 1 Chronique chapitre 32 verset 1 Chronique chapitre 12 pardon, verset 32. Natagi na komona Yesu Kristo Masia. Des fils d'Isaacar, il y a intelligence de temps pour savoir ce que devait faire dans Israël. Isaacar azalaki mwana ya Jacob abota ina Léa. Azalaki 9e fils. Mais bana ya Isaacar bazalaki na sagesse ya koyeba ta o babana ekoleka na yango bazalaki na sagesse ya koyeba ta o babana ekoleka na mokili pour comprendre tant toza nango faut za la mona Isaacar po yeba sika to uti ne sika tozo kende po yeba makambo ezo sala malelo na mokili wa lelo faut za la mona Isaacar. Parce que soko zali mwana Isaacar te oyeba makambo ezoleka lelo te soko zali mwana Isaacar te nazo pesa message moko ya muke na inalakisa bato yo bazo se distraire
na ba vidéo na ba mitakala na ba distraction ya ba makiona ba miracle lokuta ezoleka na kati ya ba église bakoti fallait ba comprendre temps parce que ekomama nyonso ozomona lelo ekomama na ntango na suka pour comprendre que ekomama na ntango ya suka bokomona ba faux prophète bakobima bokomona batu ya mabe bakobima bokomona ba miracle ya lokuta pour comprendre que tokomi na temps de la fin tabana koloba yango ke basigne oyo ezobenda biso na air yango esi ekoki pourquoi na ina tuna mutu moko pourquoi Sodome et Gomorre ezika na moto parce que masumu ebandi kobima papa azobima na mwana na ye mutu azobima na nyama yango eza lelo toza na bavideo ozomona mutu mona mobali azobima na mbwa oremarke bana mibali na miana mibali bazoteka nzoto po azwa mbongo abimi na moninga na ye mobali akomi mwana mobali akomi mwasi epai ya moninga mobali ce sont les temps oyo déjà ngonga biso ba oyo tozali le fils d'Isaac tozo comprendre temps parce que na Bible awana 1 Chronique chapitre 12 verset 32 Bible zobe que des fils d'Isaac il y avait intelligence de temps pour savoir ce qu'il devait faire d'Israël bana Isaac yo mona Isaac okoki kobunga ngongo toza nango te mama papa yo mwana nzambe na bomo yo mutondi mila yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo okoki kokota na distraction ya bolumbu ya maikala maide okoki kokota na distraction ya lokuta ya Joël Francis okoki kokota na distraction kota la video ya pasteur ya Philadelphie te na ipeno abimi na moninga na mobale okoki kokota te yo comprendre malamu ke te oyo nyonso tout satan azombriye nga mpona landango eza actualité te nga jamais naoki kotelema na te actualité wana parce que nazomona ngo ezali distraction ezali déjà maloba oyo toloba yango déjà na bandeko ya eke oyo nzambe akobimisa bango na poisa na babolumbu akobimisa bango na makamba lokuta yango koremarke lelo nyonso tozomona wana c'est dans le temps de la fin otobana déjà koloba ete ngonga esi ekomi biso bana Isaka nde tozo comprendre bakoko ya Jacob nde tozo comprendre ngonga tokoki jamais kokota la distraction yango Paul azoloba te racheter le temps car les jours sont mauvais. Les jours sont mauvais. Paul azoloba yango Paul azoloba te racheter le temps car les jours sont mauvais. Que moment to komi na ngweza sous moment na des moment ko tika les sous ya ko comprendre que makambo ekobonga na zo sala mobali ya bato eza mabefu na bongo na motema ya koloba na bato ete moto azo distrait ngai moi chose distrait ngai mobala azo distrait ngai atikala parce que le temps na raté moment o naza nango parce que le temps sont mauvais moment to komi nango komi déjà musika neta tozala ngo sous temps ya ko se distrait te mama eze sous temps ko landa ba distraction na bango te eza ba kiso ba simbinde bimisi bango na poisa yango ba komi ko mbrier bino bo comprendre temps te bazo bungisa yo temps ya kolobela yo yetozaki na mama vaccin covid wapi yango lelo lisusu to komi na mama na ya Ukraine na Grèce la guerre au remarquer lisusu tozo ninga toki to risque te mwana nzamba okeli biso mawate alinga racheter le temps na ye awelisa taya to kokoma na 3e guerre mondiale pour être comprendre yango o remarquer mobile na mbali ba komi kobima mwa komi kobima na mwasi mwa komi kobima na mobali pour comprendre que le diable bandi déjà kowelisa calendrier toza na ngonga na yo le diable bandi kowelisa temps montre toza na ngonga na yo yango pour comprendre yango pour comprendre yango toza na Matthieu chapitre 11 verset 12 merci ya totanga Matthieu chapitre 12 Matthieu chapitre 11 pardon verset 12 pour comprendre les temps Matthieu chapitre 11 verset 12 merci que Dieu te bénisse merci Matthieu chapitre 11 verset 12 depuis le temps de Jean-Baptiste on a Christ dans Zoloba jusqu'à présent les royaumes des cieux est forcé ce sont les violents qui apparaissent. C'est ça.
Tobandeli yango. Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, on a Christ Ngaïté. Le royaume des cieux est forcé. Ah, ce sont les violents qui apparaissent. Vous comprenez comment Christ a zolo ba? Christ a zolo ba était. Le royaume des cieux est comme il y a ba violent. Bato baza ba violent nde ba ko comprendre ta nde ba banda siko koboya. Ba prophète wana koboya ba nzembu ya batu wana. Koboya kokota na ba église lokola ba Philadelphie. Parce que na kati ndako déjà ceux qui pa moi na sali mabe moko boyi. C'est que mabe on outil déjà na kati ndako na bango ba salaka yango. Yango moi na comprendre na ya sali yango. Et ça déjà ba mabe o déjà outil na kati bandako. So que ba di ko comprendre na kati ba église ba miaki ko pesa mbongo pour mutayo ko la déjà ba di ko se manifester. C'est que mutu to za na kati église on komona bokonja likolote. Siko biso ba viola oyo. O tozo comprendre que royaume des cieux est comme ya ba viola. Toko wele la ndeta ndetoko wele la potokota. Tokoza susu na taya ko distraite totala ba vidéo tinelanga téléphone tinelanga vidéo ya Mike Alabai tinelanga vidéo ya Pasteur Kingani tinelanga vidéo non ce n'est pas ya bisote on comprend que ça na ngambo mosusu bato bazana tana bango ba monike bazana na 10h ne ba ko welela mais biso bato to comme déjà na 22h toko lingata 0 RBT la biso na ba distraction wana toko welela temps pour te comprendre que moment otozanango eza moment ya Christ. Bien-aimé, moment tozanango eza moment ya Christ. Eza moment ya mwana Nzambe. Ena biso ke eza moment ya koluka bokonza likolo. Eza moment ya ko distraire lisute. Ya ko kota na distraction ya bato wana te. Merci. Toani ko poussa na tozana Thessaloniciens. Thessaloniciens verset 5. Chapitre 5, verset 1er. Pour ce qui est le temps des moments, vous n'avez pas besoin de frères qui vous écrivent, car vous savez bien vous-même que le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. Nabandele yango lisusu. 1 Thessaloniciens 5 premier verset. À 2. Pour ceux qui ont des temps et des moments, vous n'avez pas besoin de frères que vous aient écrit, car vous savez bien vous-même que les jours du Seigneur viendront comme un voleur dans la nuit. Toze susu na posa ko rappeler yo te. Toze susu na posa ko komela yo te pour comprendre. Te biso ke koya ya mwana Nzambe e komi nango esi déjà pebel. Akoya lokola moyibi na kati ya buto. Yo muto zo landa nono ba video wana. Yo muto zo comprendre tant oza nango te. Yo muto zo umela toujours na masumu mama. Ozo umela mobali ya bato. Ozomena mwasi ya bato. Yo muto vai na libala oyo ezopesa yo lumière epekisho bokonza likolo. Ova na libala o mobala lingyo sambela te. Ye azo reva yebi tante. Yo vai na libala o mwasi lingyo sambela te. Ya yebi tante. Yo vai na libala o chaque jour ba beta ko ba kofi mambotu o yeba yebi tante. Yo vai na libala o zo mobala zo sala kindumba zo pengwisa yo ayebi tante. Mais yo yebi tante. Yo zamona Isaka. Isaka tozolo c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bisoba oya Kristo yebi ngonga. Mama, bisoba oya Kristo yebi ngonga. Bisoba oya Kristo yebi ngonga. Ngongo to yebi toki kovane suna bato ba so distribution te. Ngongo to yebi to kovane su to koza na entourage. O bato zo tonga bato te bato bazo kena masune kombo na lokuta. Toko vana lisusu te na bato akotonga ka bato.
tokufa na soutenir moto zo botolo mobali, tokufa na soutenir moto mobali o azo comprendre yo te. Même na kata bandango na biso na lobaka ngo depuis le début na bandeko lobango. So za na moto zo comprendre yo te, laisse ye tika ye. Ndimela Yesu na yo, okopona Yesu na mobali okopona nani? Moto zo mbriye Yesu na mwasi okopona nani? L'état babi na Thessaloniciens balobi e, boza lisusu bato toki kokomela bino tante. Bato toko rappela bino tante. Po boyebi déjà que Yesu akoya lokola moyibi, akoya na butu. Yesu akoya lokola moyibi, moyibi eka ay na butu. Tantôt na butu, tantôt na moi, tantôt na wapi. Moma ekomi déjà moko mama. Yo lingi ba yebi sotani. Momo to komi na zo comprendre te. Mibale bazo coucher. Muta zo bima na mbwa. Na moni yango na okimali ana Kinshasa maître avocat bimi na mbwa. Kisi ba pesa ba bisa ba bi mwasi na yo eza mbwa. So dans la pose vidéo on a coupé ça parce que na YouTube ba okanga yango. Mwasi na ye eza mbwa. Aswanye mbwa lokwa mutu. Satan a soka komisho dana suka bani déjà côté Satan m'a dit kotalisa bango tout na poisa. Satan a dit dako bimisa bango na poisa misana bango otozomona pasteur moko bana ko sambela soka sambela na Philadelphie azanga na ipen azo bimana moninga ne mobile vidéo de je pandani moninga ne mobile pour la mituka bazoteka ba bobo na mituka batambola ba bongo batonga bandako betage mais bo continue likolo ezate mais na l'église wana kokuta ba plein. Mais yo zo distrait moi na Nzambe. Na Thessaloniciens bi eza sous moment ya ko rappela kayote dejo yebi yo zali fils ya Isaka. Yo zali mwana Yesu Masia. Oyebi biso toza na sagesse ya temps. To vendre la montre, total kangonga. Tozo sous na temps ko bate tous les signes tozo comprendre. Oyezo ya tozo yeba yango. To biso coronavirus eza moko ya basigne attend de la fin. Kowangana te yango déjà ba guerre commis partout malgré ba guerre ezali troisième guerre mondiale se manifester lelo koya Yesu Masia si abeti ngonga eza Bible kitanga Apocalypse ne tant que centaines en bas pesa biso makas to ko expliquer Apocalypse on comprend de tant otikali nango eza sous tant yo zo me le sum yo lingika le sum yo la kata ndako no bakangela otango prière ali sute mama ozomona ngo pe normal mobali so ba di prière ba di ko biso ma kele ba pasteur na bino wana aza mobali ayebita te ya za on a 10 heures mais déjà to komi na 10 heures. Jude chapitre 1er verset 18. Jude bien Nathan oyo bato bakokoma ba méchant tanga yango bato bakokoma ba méchant bakoboya sango malamu. So yo zova na muto aboy sango malamu na ndako na yo. Yo zova na muto alingi yo sambela te oluka Yesu te. Aza muto koza na ete na moma oyo. Aza muto koza na ete na moma oyo. Que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse. Ezakelo komoka mukena expliquer batoto bazana na ba distraction ba vidéo. Ba monango actualité et pas la biso ba nzamba actualité zaka ko ya Yesu. Nene biso un prophète ozote actualité lelo. Yo vanela actualité ko expliquer ba nzamba nini. Actualité lelo zaka ko ya Yesu. Te ya batu ko ya Yesu, te ya batu ke tant tirele muke. Ba signe tout bozo mona o ezango ba signe attend de la fin. Mike mbala actualité na ngate. Moïse Mbi ya actualité na ngate. Joël Francis na buzo bana ya actualité na ngate na bakisi na bango. Pasteur wana il peine sur Philadelphie parce actualité na ngate moi actualité c'est Jésus-Christ de Nazareth. Nazo te yo koya Yesu momenti kalimoke. Tango komi pembeni. Wele la tango ngonga mama omongo to komi na ngolelo. Etikale subulaite. Uti kuna zo déjà ko sala déjà ba char na ye. Ngonge tikali molaite na banda koloba yango ete coronavirus parti nango ko sila yango moko lelo na tuna ka bato ebele mingi na Ukraine bato bazo kima bazo za la réfugié na kata Egypte na kata Israël partout bazali bazo contrôler bango vaccin ozuito ko ya to ko kota te. Que Dieu te bénisse. Faut comprendre que le temps ngonga ezasusu ya yote eza Yesu. Biso bato toza bana Yesu tozo comprendre ta. Que Dieu vous bénisse. Zamba pambola bino. Zamba pambola famille tout. O bazo soutenir biso. Malgré bata prophète azozala
na Kinshasa mingi te na minute oyo naza na Kinshasa na ye par rapport ya makambo mosusu na ye kosala eza makambo ya secret mpo na ngai natika na temps moke na kosala ba 3 jours 4 jours mpo na kozonga so nzambe aye lelo te ou bien lobi te to kozala na bino lisusu ensemble. Que Dieu vous bénisse. Na pamboli bato tout bazo soutenir biso na pamboli yo pozo zelo soutenir biso na 3 jours awa soutenir œuvre ya nzambe kotala ba actualité te mais soutenir biso na évangélisation bazo soutenir bazo benga biso depuis esika tozali mama langa moko azo benga na kotanga komona ete famille na ngai baza na Belgique bazo benga bato baza na France bazo benga bato baza na Angleterre bazo benga na minute oyo soki omoni ke na benga ka on azo benga yo te comprendre que les prophètes aza trop chargé na makambo ebele etali ya Yesu Masia tozo continuer toujours koya Yesu tozo teya yo koya Yesu kobeta libaku te na boyaka bato babetaka libaku na kufelaki bayaki kotala nga te c'est pas le temps kobeta libaku te Yesu oyo azo protéger biso ayebi ngonga pe tango kopesa biso tokotikala libre tokozwa temps ya kosola ebele na yo. Que Dieu vous bénisse. Numéro ya prophète de plus 243 89 227 44 47 aux en apôtres prière aux en apôtres ba soutenir ba conseil aux en apôtres makamebele Zambe na papa na biso edi na bala ozanga te ko batela biso 89 227 44 47. Que Dieu vous bénisse. Soutenez biso na ba Bible, soutenez biso na makamebele et kozala mingi malam na pambolio na kombo na Yesu. Amen. Chaîne qui vous édifie.